mayamba mama botele biso trésor putu o vraiment a sepeli sarabiso na musala na sengi mbongo te na sengi la trésor. Quelques questions maman. Mwana na yo abunga na Angola. Olobia zaki na age ni? Abunga kina 5 ans. 5 ans. Na ba 10 ans wana komiko beta penza pandi batu ba lo komisa ipenga mwana ngozo beta bale na ba mikolo boy so ba buki yo lokolo na kozwa yo lisu wapi abite mama eza musala na ngatike za dona mwana ngale aki muke apunda lo bana ngai so tuzulia to vandi mwana bi mama moni avion o komisa ngolo ko la taxi bis ngai na osa mutu mulenga bilwa a eza trésor nani oyo Ozali Koluka, Olobi, ça fait depuis 2017, Oza Awa, Ozo Tambola Tambola, le couloir Mouana. Kona Bazo Bengaye nani? Bazo Bengaye trésor Matafad. Awa Bazo Bengaye trésor Mpoutou Mabi. Ah, et ça trésor Mpoutou, oh, y a joué le nom de Zobé. Yonde Mamana Ye. Gande Mamana Ye. Je crois, l'Afrique, hein, d'être Tambola, je crois que Mboka Bala Mpoutou là-bas. Parce que idole. Il y a football la tika on peut partout battre belé token n'est pas comme moi mais souvent ben on a tout comme souvent ben on a pas comme belé donc combo on est à trésor bah PC et pas à moto ya qui n'est na Congo moi na wana un trésor Didi Kinoa ni aye bien dingue na zoro baboy et si ga Didi Kinoa ni azali aye bi kwanga fio ti aye bi fata ki aye bi vieux mulula aye bi nani Jamuka yebi ba o ba trafika mineno bazan bongo ebele ngolo ngala yebi ba yebi mwana wana bie ponga na zoya ko pesa mwana na maboko adiriki nwani na zusa le bango biloko akolia ko balia po mwana ngale na bota kiye na simbi kisite abota mi na makila ya bali ayeko lipe bali te kombola ngai nzuzi mabi ngai grande sœur à trésor Nanda kunae nae vacances na utikin a nae vacances na uzunga nga naza le 14 et comment ngeza fatu donc solo bitu za ikabu ina belse antwana mama to benga ka belse ati ngasani mobimba nani masina mobimba nazo tambula kaka nazo ke nikutu na ba jeune garçon boko ko laksanga nda kwa mama trésor te moto nyo sa zolo mama trésor za kana ngola trésor wa kama bisheke kwa za lagina famina Yalo bana biso ke mama na tikala kana ngola. Awazana mama tingana zotuna. Ngana lubi kasi na yuki ke azana mama na ikomone mayamba. Bazara kana na lugomba sheke te. Mama wana azana mama oyo akoti tango baluki trésor baluki ba famille na ye. Po basine basomba na ekipe ya Mazembe. Aboya ki kozonga na masine sika ba bengana ki ye. Abengi mama wana vaze. Abanda kuteka makala yako sinye. Yako sinye na isika mama trésor. Abengi tata msusu kombo na imabi. Yako sinye na isika ya tata trésor. Mabi, ba... wana mabi mulu mbate? Mabi mulu mbate, mabi yango azai, suki azai, suki mbunda, suki nani. Famia adede mupasa kaka. Omoni kokende na kuzonga sima. Tango na sali testa makilabo ye, rezulte bimi, dede mupasa lobi, yu falolo bakaka kena, kenda kena zemi ya mabi. Po soki olobi teke na kena na zemi ya mabi, trésor ako yako yiba kebana ya mabi, basaba ndeko na ite nani ako supporte bango. Bakotanga ndenge nini ifolo bakina kenena zemi ya mabi na Angola po trésor eh to zipa ndenge wana na miswa e bake bana mabi bazaba fami na ye ngana lubi ngana koko teka makila mutu teza lisumu le 45 jours eko kakana kene na hôpital le na kene na hôpital sero wana ebisinga lubi omoni mwana obatela ke kitoko mwana akusalisa bino markasi na fami batela ke kitoko kotika ke pamba pamba te na yupi landa kuna yupi si mama na ngai le na yupi si mama na ngai lobie batela ke kituku mtu nyonso yo akuzala na mawana nga ayebi pasi ya kobota ke mtu soko umemi 9 mwa eza 9 jorte ayo ke langa mawa basu nganga na konsei bapesa konsei na mwasi o mayamba azongisa makanisi ya bumoto apesa nga mwana na ngai na ye kozwa mwana wana pona kene na ngola te mwana wana na kutika ina kongo na lingike mwana na nga aye baba fami na ngai aye bake oyo noko na nga o leki na ngai o papa na ngai o semiki na ngai ezali ke ndenga zo sale na nga wana azo bumanga ino bimba boyo ke langa mawani sika wana
Trésor à l'obinga, n'a pas le balicambo à naté. Vos élanano, ma camarade sur les cylindres naïco, au présenté bino. Gama camarade au bengé, n'a pas tout n'a pas ma mana nani, n'a pas le bate. Po bino, vos abafricains, gapenas africains. Toyebike, moi, n'a 100% à la caramoi, si 50% à mon bali. Maman n'a pas sangé par banoko. N'a l'ina loba mingité. A l'obito tika ma camarade, tous les solo à balo. Léna, ou a trésor à zawa, et trésor et sa bima qui a kei. Si vous avez des gens qui sont les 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 gens na Lubumbashi to na Kinshasa. Na Kinshasa. Bwana komi nini? Njili. Na quartier de na lani sengo makasi. Na oya sala pona ngai atuka na sipela makasi. Ba souveni makasi. Acha mama ni sika bachaka mama. Isika penza changai. Trésor na chambre bando te kani na bana te ka pondu donc tout le bam pondu te kolisi trésor pondu na kolisi bana na mbongo ya pondu na bana te ka pondu na bana te ka pondu na marché central na zamba munyene na vanda na ngola likolo ya trésor po ndenge ba ibisinga ke mwana kufi na monye bembete ndena la paki na lobingana ko mwana ko nya tate bake ko mama mwana na ngaba bien bongo bale na mwana nakokende kongote nakobima mabo pamba tena okende na mbongo nanga batu nyonso bakulinga ke bali ana kuta mwana nanga tena usepela te yango na sala nyonso na ngola ngasoko komi na ngola na lunda nord tolobike mimi wana za kongole bakoboma yo bakocha tembe makasi bakulokola kisabango mama ya mimi famia ya mimi na kongo te kokumisa nzambe lokeliki nzambe izati mama azali mama za lokola nzambe ya sena papa il faut osepelisa mama na papa bango baza banzambe ya se na mokili soki mwana moninga zui kumisa e sepela mwana moninga zui yo sepeli mwana moninga abali sepela pesa nkoto ya matanga awa mokolo na zobi misa trésor libanda elamba oyo mtu ayaki nango kwanga fioti na didiki mwani bayaki na pesa elamba ona kongo eza sepel ndena zobi misa trésor asali de mwana zobi misa libanda awa mokolo trésor azobi malibanda azobi mana kongo Obaya twena no ba photo na velo na ye to zwi si abimaka na velo abimaka na ngote ya yakite po avanda yakite po zonga to zwa ki ba photo 6 tango ba zongi 6 sanga matanga nde ba semeki na nga ba weli ba photo nyonso ba lobi mwana kofi matanga ya trésor yango nga na sala kya wa onga mtu nazo simba na mtu tango na simbi boye tata trésor ayiko kompeta nga mbeli awana lobi nazo bumayo ozokosa mobali wana zalaki matango no na Kongo nde asepeli tende to boti no trésor yango ayeko zwamana nanga ke ndeko pomena na Kongo mutu abimi na mbongo pona nia gaspion mbongo nanga ta $10 ta sala traitement mwana nanga ayako kosa ke mwana nanga kofi abumie kaka na makasi asepeli te nga na zo lela penza ke yaya nanga lo ya 88 ezana 88 ouais basala ki kaka un mwana Kongo batindi sango ke mwana kofi nzoka bayebi ke to compliquer yepo mbongo ekoki pona
Nous sommes la mignonne. La mignonne. Tracy Mbelenga Pro. Tracy Mbelenga Pro. Kata. Moi, je suis beaucoup. De ceux qui ont tiango pour utiliser au moni à les uniformes. Stop. On a la poitrine place au guinéen ni tuté. Malubi fait du macamou. On sent toujours que au plus à nous tout ma casse ni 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 on a tout ça. Si on m'a embouté, on avait beau salo comme le quoi Mike. Allô, awa tout ça. Je veux la pommade bocho. Je veux le sucre vita plus. Je veux le sirop bobaraba. Et voilà. Oyo. Pomade ya kupakola dans quelques temps pour mona nzuto na yo mbali et zongi penza ndenge nzambe ya kanaka ezala toto ma beni beni voilà yo ni français trop pour ozala na fort Ah ouais, tous hommes te salaka qui, le colalia est à la boue. Ah ouais, tous hommes, n'aime te salaka, ma ville nana. Voici le produit magique, le miracle en lui-même. Ah ouais, tous hommes, c'est Nicolas.